La marraine à tatou, ngawana, à tatou, à tatou. Balobi, Mama Anastasie. Balobi Anastasie Sunda. Balobi se connecté pour ma camboyo. Lelo, eza malamte. Ba mama vous se connecté, vous se connecté. Balobi, yo wana, c'est la carte à Switzerland, la carte à Switzerland. Balobi de Royal Marina. Balobi ba maman nga bo se connecté, bo se connecté, bo se connecté, bo se connecté. Babi Julia Paola ya la marena, bo landali soloyo. Balobi maman Hélène Mvunzi landali soloyo. Balobi mitador Malumbi yo za wapi? Ba maman nga bo landa bo se connecté ba papa ya la marena. Soki la marena ya la rabino ma solo, o la marena tango alobaka. Bolingi ko jige la marena. Po balobi eza na maman moko na kati ya Allemagne. Yalinga ko jige la marena. La marena tchaki persing. E la marena tchaki souki ya jaune. Maman nanga. Oko mesana nango. Balobi mesana na la marena bongo. Mesana na la marena. Po la marena nzamba lingeli e bongo. Nzamba lingeli la marena bongo na persing na souki ya jaune. Po ba oyo. Bazo kanga bitambala na mutu. Bazo yoki sabana nzambe soni. Ba oyo balaka na bayaka na ba veste na ba cravate. Bazo yoki sabana nzambe soni. Mama na ngana Almanyi landanga yokanga bien. Kobenga kanga lisusu te. Polo bake la marena longola persing. Kolongo lisanga persing te. Na kolongo la kayango pete. Mesana nango. Mesana na la marena tatu na persing. Yo zo jige la marena, mais la marena zo sale la nzambe na verite. Ba ono bino boke na okofuka mela, ba mwana ne ba zo bebi sa. Ba mama ba lobi ezali ya ko beba ya ko inda na Bruxelles. Mikolo ezali na video moko, ezo sirkile na kati ya, ya Facebook. Ba mama ezali nga nzoto malili la marena. Ezali nga nzoto malili. Video ya mosali na nkolo pasteur ya munene na kati ya Bruxelles papa tamo na yela ki bino masolo ya Blaise na ebisi bino Blaise nenga zaona lobi la marena tozalaki ebele na porte de la chapelle tokota ebele na kati ya temple la marena tamo tokendaka na temple tolongolaka bilamba totika la kanita kala mutu na mutu azana dossier na ye Blaise dossier na zalaki alinga kabasi afilma kabasi mutakala sikoyo ba model ya batata oya Bruxelles oyo oba oyo ba aza komi ben a pasteur soit disant papa boti ko sakanela ka bakombo wana eza bakombo minene yango balobi Nzambe soka poni yote, eyebanaka. Ato sali santa, eko yebana. Me bapona mina nzambe, bande konanga. Nzambaza la tina ya kota la persingi te. Nzambaza la tina ya kota la suki ya joni te. Nzambaza la kaba fosili te. Nzambazo tala weza na kati. Nzambaza la pose ya weza na kati. Nzambaza la pose ya lole monanga. Ya mwana na zako yela bino sangoyo. Yo mamoza na Allemagne. Tamu yo zako jige la marene. Ezali yo te. Ezali ne bolimo ya Blaise. Muteza otinda yo. Ba mama. Tomoni video zako sirkile ya mutakala. Papa na biso na Bruxelles. Swa dizan mosali na nkolo. Ayo kisi bandimi na e soni. Ayo kisi bandimi na e pasi. Papa na biso atikali mutakala. Alongoli bilamba. Na liboso. Ya kamera. Azako sala ngona makangu. Auti neglize, auti kotea. Asimbi Bible ya nzambe. Atei na gauche. Atei na droite. Atei. Makangu sala kanandaku ya mabe. Bino batu olula ko jige. Yo wana na kitambala na mutu. Eh,
makamboyo. Na se ya kitambala, makambu ya mabezali. Ye wana zu alati roba mulai. Tino maboko, chemise babenda. Nakati, batatouage zali. Mais la marena ala kisaka ya ye naza hypocrite te ya onza mbali nginga parce que naza hypocrite te mama esi ko zali zalande ngo zaleli nzambe ye moko bongola yo selon volonté la ye nzamba lingi biso boye tala ba hypocrite batu ya blaze batu ya ténèbre aye abimi na kata ndaku na ye alobi muto azomo langa te. A sali video ya mutakala po sacrifier bana nzambe si malango kokosa o video ba yiba kinga telephone nani yibio telephone muta yibio telephone azate yo moko o kamati video wana o chango po batu batala po yozo mona batu na sima ya miroir oza ko sacrifier bana nzambe ba ola bazakati na kobunga. Pomozo abango na sima ya miroir. Bande konanga, botala ka ba video abo ete. Botala ka ba video abo ete. Tata munene boye, tata libumu munene boye. Olongoli te papa. Sito ye bibino, ban kamaradi ya Blaise na porte de la chapelle. Bato boye, bobenga ka bango, ba kamaradi ya Blaise. Na porte de la chapelle. Azui message. Atche. Natange le bino ba message. Atche message. Je demande pardon pour les images défilées sur Facebook, mes amis. Vous êtes ma famille. Nani famille na yo? Famille na yo est à Blaise. Famille na yo est à li Blaise. Va tu ya porte de la chapelle. Olongoli bilamba devant tout le monde. Olongoli bilamba. Papa libumu, papa Sony. Hein? Bota la bande konanga, bato lo basale la ténèbre, bato bazo simba bakisi. Bota la basor na bango. Yango bato ye sabino, bosale la nzambe la vérité. Pourtant, on s'en est l'anzambé dans mon lili. On va finir dans le monde la bilamba. Bande konanga. Ténèbre lingaka. Ténèbre lingaka bilamba te. Ténèbre lingaka bolumbu. Après la sima lango, on va dire kokosa. Eh, ba yiba kinga te. Ba mama boke ba la ba videwa mitakala. Ba papa boke ba la ba videwa mitakala. Boko banda ko zwango ya ebele. Eko banda ko sirkile. Eko banda ko sirkile. Bokeba. Blaise alobi la marena. Na Bruxelles etikali misatu. Bazala ki 4. Oto zaki na bango na port de la chapelle. Batikali 3. Bako longola. Eko sirkile na Facebook. Po bozo luka ba ami ya batu. Bozo luka bo detui ba na nzambe. Bozo luka boboma. Bande konanga, bola muka. Bola muka. Tamu noa telemaki. Noa lobi bwatu. Ezali deja kozela. Boya kokota. Bande konanga, batu nyo fabila noe longwa kuna. Noo zole kisalabi soler. Oliena kelanga komela masanga nanga. Noe ozole kisalabi soler. Noe lobi boya. Nzamba lobi boya kokota. Boya kokota na masua. Balobi Noé longwa. Banyama kutu bazwibo, bazwi maele. Banyama baponani mi bale mi bale. Banyama bazoke de kokota. Me yo mutu, oyo kelami, na imaja nzambe, ozo kota dout. Po yo zala bezo ko jige, marena lata ka persi, marena ala suki a jan, marena alata ka, kota la mareni te, tala, oyo marena za ko sabino, se le moma, bon matala masua, se le moma, masua si etelemi, se le moma, bande konanga, bota la kindumba, bota la bolumbu, e koni le lo, na misu ya mutu nyonso. Muto azono mwala bilamba, sanko yoka soni, toko mina suka, ba mama. Masuwa ya Noe, esi etelemi.
mais ma soeur Noé Telemi, yozo chiche la marena. On a bien la marena za mouta bilamba, na kene wapi. Mais la marena mouta bilamba, azo lobela bilamba te, ayeko lobela, li loba nanzambe, alobi, ma soeur Telemi, ozo zela nini mama, ozo zela nini papa, na moma oyo, kontrol, ezana nou na mokili. Kontrol ezana mokili. Nzamba zana nou na kontrol. Masu esye telemi. Bande konanga ya komata. Bande konanga ya komata. Kota la mareni te. Mareni pasali lokola yo. Me va pesi yende li loba. Po lobe la yo. Ya komata. Masu telemi. Ozo zela nini. Bande konanga. Yo zo zo distraction. Ya kota la. Ba videwa mutakala. Ozo zo distraction. Ya koluka. Ba pasteur. Oh balata la cravate. Me ye wana. Alongoli bilamba. Bandeko. C'est le moment. Tango esye koki. Tango esye beti. Ba mama. Ba papa. Bandeko nanga. Nakati na distraction. Nakati na distraction. Oko matana masuate. Nakati na distraction. Oko matana masuate. Ba mama. Yango wana. La marela la zoloba. Tango esye koki. Masuwa Noé telemi. Ba mama. Biozo lukoma na kochiche Noé. Olobi Noé wana longwa kuna. Ye Noé oyo toke ne wapi. Masuwa ya mabaya. Ngana ko matate. Bande konanga. Masuwa ya mabaya. Yo ko matate. Me yangone mteza bomo ina yo. Yango mteza obiki sa yo. Bande konanga. Bobo iko mata. Batu ba prefere. Basala mabe. Tala lelo. Blaise. Oya tenebre. Blaise a komi ko tato la. Blaise a lobi la marena. To sali e bele. To bomi e bele. Me na komi na suka. Na zo pesa. Mi na zo pesa. Temoignage na ba eglise. Basa kwe tufa mo. Na prefere. Na ba na go pesa. Na batu oyo. Bazo panza sango. Bo panza. Po boye bate. Mokilio yo. E komi na suka. Bande konanga, mouta zota la boîte wazate. Mais tant mouta komi na souka, boîte ya Noé, et tondi, et kangami porte. Ba mama, ba papa. Boîte ya Noé, tant mouta kangami porte. Ba tu ba bandi komo la likole, ba di ko change. Ba misous, ba komo fumo la miso, abi, eh? Bande konanga, Noé, bandai kolo ba tozon ni maete. Mais oni, to komi komona. Ta komi komona likolo, e komo inda. Ba misuba lobite, e zambula, e ko beta, e ko leka. Masuba ya Noé wana, e ko zinda. Ba mama, masuba ya Noé, e bandi ko kende, e bandi ko kende. Likolo e baby, likolo e yindi. Bande konanga, likolo e baby. Nzamba bandi ko kitisa, arme celeste na ye. E yako bunda, e yako bunda. Pona ko baby sa mabe oyo e kota ki na mokili bande konanga tango arme kiti e tala kite e jija ki li susu te wapi mwana wapi mama wapi tata wapi koko e tala ki li susu te e tala ki li susu te mabe le kaki lelo tozo salaba mabe tozo yeba teke mabe wana. Ya mumu teko mema yo na nkufa. Bandeko, banyama na zamba babandiko ya. Banyama baza sura kontroli te. Babandiko devore. Bandeko nyose koma kimoto. Okota na ndaku ndaku e baby. Obi malibanda libanda e baby. Oko bata mawapi. Yomu toza na kati na distraction. Ya mumu bandeko nanga. Ba videwa mitakala. Botala kangoli susu te. Ba video ya mitakala bobo ya yango. Parce que ezali ba video oyo ezo sala mana tenebre. Ezali ko tala ba otala bino na miwa. Bazali ko arrache bino. Bande konanga omoni video wana zape. Zape yango. Zape yango bande konanga. Message oyo la marena nazalaki nango lelo pona bino yango wana ba mama ba papa. So ki bo money video oyo ya papa oyo azana libumu ya munene boye makambo azosala botala ya ngote
bo partager ya ngote kandela marena na zoe sabino ténèbres telemi bazoluka batu na sima ya miroir bazoluka batu na sima ya miroir mama soki nzamba telemi suyo ndeko nanga kotala te parce que ozalaka soki ndenge nini telema mama Loris la congolaise soki nzamba telemi so mama telema to koyoka yo bande konanga soki nzamba telemi so to koyoka hein Matibikeka na kati ya Bruxelles soki nzamba telemi so le lotea mama to kolanda yo na sima parce que balobi nzamba za lisusu na posa ya bao ya kavati te nzamba komi na posa ya bao bataki libanda po balobela liloba na ye po bazolo bango na vérité bazolo bango na vérité yango wana ba mama totika ko juger zali ténèbres bozoluka bokweisa ba oya nzambe me oya nzambe la marene ponani bokokweisa ete parce que za mwana na nzambe musala ona zo sala nzamba zo talela ngai yango na lola nzamba yebi ba pwe oya pesa ngai na musala ona zo sala ba mama lele zali samedi na kokaki pe ko bima na ke ko mela na ke pe banganda me na sali yango te na vandi pona lobela liloba na nkolo parce que yango nde mteza très important na moya lelo koya ko juge nga te wapi ba verset biblique bao bateki bino ba verset biblique lelo bazolongola bilamba lelo bazolongola bilamba ngai na verset biblique na kopesa yo te me na lobi na yo kaka kozanga bible na ndaku na yo te zwa bible fungola tanga nzamba kosunga yo nzamba kopesa révélation pokoka comment ko kotisa ko comprendre likamini lelo elobami na kati na bible wana ba mama toza la kati toka na malanzambe toza la kati na bonzambe fin de l'année ya ngoyo balobi 2017 oyo eza ko luka baza ko luka po bazwa ba succès ba koma na ba mbongo ebele somoza na posa okomisa bango ba millionnaire okota la video wana oko partager ngo mais soza na posa ya okomisa bango ba pauvre oko zapper video wana parce que ozali mwana nzambe ba komona yo na miroir te ba mama na suki bongo ba mbote bele na bao balandi ngai ba mbote bele na mama Josephine Kongolo mama Josephine Kongolo wetu ba mbote bele balobi ya zanga kate balobi mama Feza acoustique mama Feza zanga akolanda la marena te bambote bele na mama Feza balobi bambote bele na baba olandanga Brigitte Katanda bambote bele balobi Shuna Chanel la parisienne bambote bele ba mama bientôt Noël na komola ezu tozokutala.